Jésus, na pesi bino ba shalom banangai banso ba ebozali kolanda ngai en direct de 3W Radio TV Bikamwa na kie kopesa bino ba shalom na pesi bino nyonso sako na kobosa na te na kopesa ba banso bazolanda ngai lisusu na Facebook en direct en live. Grâce Bikamwa, alléluia, alléluia, Nzambe azali malamu. Yambonanga kofungola mono kokolo bandenge mwasi na Nzambe alobi na kosenga na bino banso bozala vraiment silence concentré pour etenga lingi na lobela Nzambe nanga likambo. J'ai béni ton nom, les grands dieux, les dieux de la Bible, le Dieu tout-puissant. Sois loué, sois exalté, Seigneur, parce que tu es Dieu. Les commencements et la fin, c'est lui qui a créé le ciel et la terre. Les chemins, la vie, la vérité, le véritable refuge. Le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône, aucune tache non 3 fois saint. Le Dieu des Dorcas victoire, je bénis ton nom. Qui est comme toi, Jéhovah Jireh, Jéhovah Nissi, Jéhovah Tchikeno, Jéhovah Sabaoth. Neko pambola yo zakomba. Neko kumisa monene no Nzambe. Mokonzitika o kumisama. Mokonzitika o sanzolama. Yonde tatara bisonkolo to tiele likato kimeli. Yondo bengi bisolo bito la musa yoe. Soki moli moneza kati na bisote toko la musa ote papa. Bae bazala ki na boato na mwana pate. O batele misaki liboso na mbonge. Ezali boba la ki na moli momo santo. O moli momo santo e simba ki bango. Yango tata na ye na ye lisusu na tango yo. Elongo na bala na nganza kumba. Yondo bikisa kingolo biko kufate kalanga yo kufate nga nazo sala yo grâce nazo sala ngolue fungola ka motema na yo sosola ete okosamaki yaka naza Nzambe na yo envahi du diable pendant 19 ans kende na mokili bana nga babika. Qui pouvait me sauver si ce n'est pas toi, quand le diable m'a utilisé pendant 19 ans, mon Dieu. Seigneur, quand je regarde si la croix, ton sang a coulé. Ton sang coulé pour que ton peuple puisse se trouver là, pour que ton peuple puisse avoir la vie. Mais le diable, Seigneur, est venu. Il m'a envoyé, Seigneur, pour aller détruire. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oh, Jésus. Jésus, quand je regarde ton amour, Seigneur, malgré tous mes péchés, mes crimes, tu m'as accepté aujourd'hui. Que je puisse être ta servante. Et le canal que tu vas utiliser puissamment pour ta gloire. Qui pouvait le faire si ce n'est pas toi? Qui pouvait le faire, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, l'homme de Galilée? Pourquoi ne pas élever ton nom, Seigneur? Quand je regarde mes condamnations pendant 19 ans, Seigneur, qui pouvait me faire cet amour? Qui pouvait me présenter cet amour? Les ramasser, les rejeter, Seigneur. Car la Bible dit, ta parole dit, Seigneur, le monde m'appartient, vous m'appartenez, mais le monde est sous la puissance du mal. Attention, attention, le monde est sous la puissance du mal, mon Dieu. Ta parole a dit, il s'est précipité, descendu dans le monde avec ses anges pour détruire, pour tuer. Tu l'appelles le voleur, les dragons, les serpents anciens. Il ne vient que pour voler, détruire et tuer. Et moi, Jésus de Nazareth, je suis venu pour libérer les captifs. Je suis venu pour sauver. Pour sauver, et me voici, Dieu, et me voici, Père de gloire. Je suis mon Dieu, le bénéficiaire de ton amour que tu as crié, que tu as confirmé sur la croix. Seigneur, qui suis-je moi? Regarde ton peuple, il est là devant toi, que je puisse disparaître, que tu puisses disparaître, que tu puisses paraître, Père. Que je ferme ma bouche, que tu parles, mon Dieu. Ma bouche pécheresse, soit, Père de gloire. Que toi, tu puisses parler à ton peuple. Car la Bible dit c'est la parole de Dieu qui libère. C'est la parole de Dieu qui sauve. C'est la parole de Dieu qui guérit. Parle-nous, nous avons besoin de toi. Ta parole a dit, vous connaîtrez la vérité. La vérité vous affranchira. Merci l'homme de Galilée, Père. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible. Nous voudrons t'écouter, Seigneur. Nali-moi, Nzambe. Je tire ma bouche pécheresse. Je jette et je porte ta bouche. Parle-nous, Seigneur. Nous attendons, Père de gloire, quelque chose de ta part. Ce soir, nous voudrons être, Père de gloire, libérés. Nous voudrons avoir la connaissance sur ta parole. Car la Bible dit, c'est la parole de Dieu qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit, et c'est la parole de Dieu qui sauve. Nous avons besoin de t'écouter, Seigneur, parlez-nous. Merci, Seigneur.
Nous te saluons au milieu de nous. Soyez les bienvenus. Le bel abissé bandeli souk du début jusqu'à la fin. Il n'y a que toi. Nous te saluons, Saint-Esprit de Dieu. Remplis-nous, dispose-nous par l'intelligence et la sagesse et le discernement. Ta parole dit là où tu te trouves, c'est l'absence totale du diable. Merci, l'homme de Galilée. Nous voudrons t'écouter, papa. Merci pour tout. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Betela ma boko Zambé. Betela ma boko Zambé. Gloire et louange à toi, l'homme de Galilée. Nous te bénissons, nous t'exaltons, tu es Seigneur. Jésus. Merci Seigneur. Amen, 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 amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant. Nakei kopesa bana nangai banso mbote ba shalom alléluia bipa union sobozali bana iner avec Jésus ba papa nanga s'incliner liboso na bino ba ebondimi koyoka mwasi à transmettre de la part de Dieu nakoy biso papa yo mtozo landanga na ngonga oyo surtout ba papa na biso ebele bozo landanga na Facebook grâce bikamwa nzambe nanga pambola yo papa nazali nanga pasteur te nazali nanga apôtre te ni docteur nazali nanga ni pasteur. Je suis simple messager de l'Éternel, une femme que l'Éternel a sauvée du ténèbre à la lumière. Yangona bana na nzambe na lingi nzambe mingi na lingi pe bino mingi na saliwe bino nyonso tozo wele la ngonga puisque lelo za mokola ko pelisa mbabola nakasi tokozwa 10 minutes pona ko pelisa mbabola yangona lokola tozui moi retard esengela ki to bandana 23h pour 6 à la minuit beaucoup pesanga 20 à 25 minutes selon Saint-Esprit et le bakata d'orka victoire la servante de dialogue a tika kakaye moko Saint-Esprit a décidé mais je vais faire l'effort avec Saint-Esprit pour Saint-Esprit a aider ngai fonga pena aider Saint-Esprit yangona bana na nzambe na kosenga mingi Saint-Esprit a dominé ye penza aidenga bana na nzambe tozana 30 jours na biso ya janvier ndenga mama na bino na talisa ki bino nous sommes les Bantous bandoki ozo yoka envoyer na mokilo na système obiso to bengi na lingala bondoki na français ba bengi yango la sorcellerie j'ai expérimenté dati munene o diable a préparé ka mitambo na ye ezali kaka janvier l'expérience que moi j'ai eu quand j'étais dans la sorcellerie comme reine quand je ne suis plus là-bas, je suis en train de témoigner la grandeur et la puissance de Dieu. Je suis venu devant vous pour vous témoigner l'alliance que le Seigneur a faite. Il nous a dit, il nous a créé pour la paix et le bonheur et non pour le malheur. Mais le diable est venu pour détruire. Notre papa nous a dit, il est le voleur. Il ne vient que pour voler, tuer et détruire. J'ai expérimenté, soit disant la puissance de Satan. Le diable n'a aucun. Il n'a aucune richesse ni bénédiction. Oui, il est le pressionniste et mensongère. Au début, il vient dans ta vie, tu fais l'alliance avec lui, tu signes le contrat avec lui, tu lui donnes à droite, il te donne à gauche. Tu travailles avec, tu vas voir les salaires. C'est ce que moi, votre maman, j'ai expérimenté. Pendant 19 ans, reine dans la sorcellerie. J'étais dans la sorcellerie, dans les royautés de la sorcellerie. Là-bas, c'est là où il y a la sorcellerie. J'ai expérimenté et je connais les secrets de la sorcellerie. Ce n'est pas un sorcier debout qui n'était pas dans la sorcellerie, il était la bête. Un esclave dans la sorcellerie, loin de la sorcellerie, il ne peut pas venir vous parler de la sorcellerie. Voilà pourquoi j'ai toujours dit aux enfants de Dieu, pourquoi vous avez peur de diable et de sorciers? Pourquoi vous avez peur, vous, les enfants de l'Éternel, qui ont reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur? Esther, ma fille, écoute-moi bien. Tu es là au Cameroun, tu me suis. J'ai vu si mon Skype, tu es allumé. Voilà, suis-moi bien. Vous êtes en train de trembler devant les sorciers. Oh, parce que mon père, c'est un grand sorcier. Qui te dit? Si ton père, qui t'a mis au monde, il est un grand sorcier pour ce monde, oui. Mais toi, accepte le Père. Le Père véritable est ton Créateur, Dieu Tout-Puissant. C'est lui qui est au sommet de tout mensonge, tous les menteurs, soi-disant sorciers de ce monde. Un enfant de Dieu qui a reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur. Tu as Jésus, tu marches avec Jésus. Et le monaye sous katina yo que ne kobanga doki. Oh salina alias to so boya.
Papa Tcheliboso na lobby, j'ai mis devant vous la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Tu as choisi la vie et parce que ton père est sorcier. Mais vous allez entendre des témoignages. Et là, vous allez comprendre l'identité d'être un enfant de Dieu. Sans plus tarder, Tozo Kende. Toloba qui était cette année, le Seigneur nous a promis l'année passée 2016. Il a dit il est le meilleur consolateur. Azo ya pour consoler biso, azo ya pour atteindre ses kazan zambe, toleli mingi, papa yoki azo ya. Ah oui, il n'est pas menteur. Moi je suis visionnaire, que le Seigneur m'a envoyé en 1 heure avec Jésus 7 ministères. Je travaille avec mes enfants, donc c'est là. Il peut témoigner dans sa famille, dans son entourage, si ses connaissances. Vous voyez que tous n'ont pas vu la main de Dieu pour celle 2016. Non, c'est faux, archi faux. Moi, j'ai vu plusieurs fois la consolation de mon Dieu Tout-Puissant. Nous avons entendu des témoignages, Toyo qui va témoignage à Somo, on nous a visité. Mais yo suko kota na 2017 na milelo. Tu es en train de pleurer. Pourquoi? On a vu dans les bacs le disciple. Qu'est-ce que vous croyez? Vous croyez que les disciples de Dieu, ce sont seulement les serviteurs de Dieu qui prêchent la parole? C'est faux. Tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, tu es dans les chemins avec Jésus. On nous a montré Lazare ressuscité. Il était qui? Total anakata disciple Lazare qui n'a. La Bible dit Lazare, il était l'ami de Jésus. D'abord, il était païen, Lazare. C'est sa sœur Marie et Marthe qui étaient des croyants. Lui, il était païen. Mais quand Jésus-Christ a visité Marthe et Marie, cet homme a dit, Jésus de Nazareth, à partir d'aujourd'hui, je deviens ton ami. Quel ngolou. À partir d'aujourd'hui, je deviens ton ami. Bien-aimé, dis cela. Que cette année 2017, je serai l'ami de Jésus. Philo et Monananga. Okoyo Kalikambo yo Claude. Boza wanana Hortense. Lobela Nzambe na yo. Nga na komi. Année oyo. Nga na komi ami na yo. C'est ce que Lazare a fait. Jésus-Christ de Nazareth, il était crié. Qui riait. Il a regardé la façon que cet homme-là récit, Lazare. Atalindenga vandaki na ye bandeko ba bolingo atalinde bandeko. La Bible dit que avandaki Lazare avandaki na makola Yesu tangu Yesu akoti na ville ya Bethanie. Ville ya Bethanie ezalaki ville ya ba riche lokola Gombe lokola Mbinza. Ville ya ba riche ndenge tozala lelo na Belgique na avenue Louise tozala bamboka na quartier Louise tozala babisika bandeko na ville nde ville wana ya Bethanie ezaki bongo. Ba riche nyonso balobaki nous sommes riches, nous sommes enrichis. Tozana posate Yesu wapi. Motazo tambolana sapatu soki sandala modèle nini na basake. Tala ndenge alati na mbongo biso to biso ba riche to ke lokuta na moto to ko sala nini. Bien aimé, aujourd'hui la richesse a séparé beaucoup de gens, beaucoup des hommes. Bazana tango teo ya kotala Nzambe akoluka Nzambe soka komi kopola. Lazare alobi na Marthe na Marie na sepeli na mutu na bino yo akomi yanga. Bible lobi avandi na makolone tango Yesu alinga kende pikolone koki alobi ne mon ami, qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Lelo yo biso to komi ko wele la ka kolandaka ba prophète ba homme de feu oazoro reçoit la richesse kaka sika bazote ya bozui. Est-ce que ba côté à bon mengo boyoka bandeko ba bolingo to koti na semaine oyo boyoka convoitise boyoka ndenge bato ba miteki bokoyoka teme na biso oyo tozo bandanango semaine oyo ti dimanche ezali qui m'a vendu nani atekinga na ki mwana mwasi moko abenga kinga semaine passée yango mona ina ba tokote ya likambo oyo mama Grace batekinga mama Grace batekinga na lingi ye moko matana ngomba ya kopesa témoignage wana mama batekinga na kosamie batekinga boyoka bateki ende ni ye moko ya yango na bandeko ba bolingo na koyeba na tokote yango semaine oyo qui m'a vendu nani atekinga tango ngama mala bino na betaka cri na solo bangana lobi etumba Nzambe na ngai okeyo kyoteka maloko alikabo na kati ya wenze oke koteka maloko alikabo na kati ya wenze tango soka nisaka cri ya lokuta
mais tokoyoka ngo na makomi. Qui m'a vendu? Lelo bato bakolela simbi na moto vandi na etoko akolela. Ngaye nakosuka wapi yo nani atekinga jetu wangu nishikie. Jean-Luc mtoto wangu unishikie mie mama yako niko nasema sasa. Hapana mie njo mama Grace niko nasema. Ni Mungu yako njo iko nasema baba. Mungu akubariki, abariki na bibi yako. Niliona mariage yako baba yangu. Mungu akubariki. Bandiko babolingo tuzo ganga nzambe na bomoye nana tekinga kalangae na sambwe nana tekinga Dominique nana tekinga Yari nana tekinga Aimé nana tekinga yenga José nana tekinga Sebae nana tekinga Philo nana tekinga Godefran nana tekinga ye Timota nana tekitokolela bana na nzambe tokolela. Nana teki yonga mama na bino ngayo na ko bisabino na uti na sorcellerie ya royauté et pas secret zali objectif ya sorcellerie ya nini na bisabino ngo bandakala et objectif ya sorcellerie ezakaka sorcellerie sorcia koko lingomono ozala heureux te heureuse jamais na mobali no bosimani bokoleka na mwa motuka no pakoli mwa poudre no ngengi mwa bamono mwa koseka sengo elongi akofungwa ma jamais bana no bako yako bala bango bana no bako tanga kelasi malamu bako sisa bako za musala ya bien yo ndoki aza pembeni no asepeli waya mais soki otali ndoki caresse tendresse azanango maloba malamu ya azanango bisika nyuso yako kende fo bazwa mo santo impressionniste mensongère ayana nuna colère tempo ya la kisobwe ako boma yo me ako sekisa yo ako kareso ako kama parfois tangisi na mai na miso bande ko babolingo to mi teki lokola likambo na kati ya wenze biso moko na mama na bino na bino 19 ans tindenga na sali na kati ya sorcellerie bana na nzambe muto akosote soki na sali na moto alliance te muto ami pesi ye moko mi teke pa nanga pona joyer bien na localiser yete jamais faut na joyer kaka ndie bomona ka moto azui orange akati bien longoli poso bien akamoli penza vide ma nyoso kamati poso abwaki. Il faut yo moko mi teka omi pese pa nangai bongo ndenga na kozwa yo bien yo ndi matin ozalata na idete alors bande ko babolingo stratégie monene oye sili lelo bato kwesi bato batekami lokola lipa bato bakwesami balian tikala ko ba ketango bako kamolo na ndoki zabolo tango ko kamolo a video zabolo tango koteli bana na ko détruire tango koteli mobali no mwasi na yo tikala ko yebango bana na nzambe na lola vandi akotala ko sekala bili kambo nini o Dorcas ako kende bo wapi bakumbelinga mwana etumba nabo bako yoka malako na nzambe vrai prophétie na nzambe bako kweya na ba piège mitambo wana na mala bino na bombe na bino te ai bisaka bino très bien na binga makambo ka misato nga pona zwa moto na rapidité penza rapide na file nga likambo na franga likambo na mopende likambo na matama likambo na peluzu na toloi na chama peka na mbanga o bande ko babolingo kati na miso bien sûr nzamba akela kinga bien lokuta mabete akola akela kinga na miso bien akela kinga na nzoto bien na boite mais tango nzamba kelinga ngana mwana ke kokite fallait na zo système miso ela kinango normal mais fallait na bakisa biloko mususu na kati ya miso na kati ya mbebo na manzaka na bibelo na nzoto na bota mingi na mapoli nanga normal mais tango elima ne balake ko lembo la ngai na ebisa binote pasal na zamela kisisa batuninga makalanga foto mona dukure wana memaki one bale na ebisa bino tata wana ba benga ministre affaires étrangères utakolunga le wana ezalaka nani c'est au kitundu mara bwana ke kuna lobi bakomolo balanga je dois quitter bake ko bisa moto babi tata ndoke représentant ya balé ye fabima kende ministre wana lobaki na biboti kaye albi na basala za biboti kasa musala na ye awumele wasali plus de 40 ans alibasa bazaiwa baboti bana wabonga kenda wapi yako sala musala na benga makalanga boko kalikambo mais soki totali l'état na raison
puisque Nzambe alobi j'ai mis devant vous la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Nzambe pe mo moto alobi zabolo kitae kende telenga na yo yo lingo kokana nanga poto ko bengi lelo zabolo. Mais c'est qui mona Nzambe o Nzambe kelaki il est le nez, notre nez. Tango ya tomo ki abia kokana na Nzakomba tata tiki libre bibo kende sala po yo bato balanda yo. Lelo yo zo landa zabolo comme futa yo ye pa Nzambe lobi longwela nga makambo yo tata na sali nini tata longola ya kolongola ngode ni yo na eteo yo ba futi yo na moto wana moto ya tika ki libre nde yo kende ko salela ya futi yo bomo ya Nzakombe ko tawana euti wapi lelo tokolela bato to tekami ndeko tekami ofele ndeko nanga ozawa no tekami ofele tem na biso ezali qui m'a vendu mais yo ka réponse na ba malakisi na kolakisa yo na ba verset tokotanga na ba témoignage na kopeso ndoko yeba ke yondo miteki yango na ndeko na lokolo yebi ke omiteki na semaine oyo tokotala to banda kotala chaque message omiteka ki wapi yo telema posoko miteka ki donc olalisa ki Yesu nde wana ngana kotalisa bino témoignage moya mukuse ndenge nini ngana saki na kati ya likambo moko boyoka moto wana boyoka bolanda nde boyeba ke ya solo une heure avec Jésus eye po biso to la musa Yesu tozwa décision koboya zabolo ale l'immédiat tokela makola Yesu masia to recommencer alliance na biso na Jésus donc as victoire moi si na Nzambe na lobi mingi toyoki na beti sete na likamba qui m'a vendu pe na lobi ke to tekami biso moko yango lesele loko te tokende na lukoyoka na liloba na Nzambe mama grâce nazali koloba likambo na ndenge ya bongayo po lelo tokoloba likambo na moyibio bande ko boki na lobi na bino likambo na franga likambo na mwasi mopende pe likambo na orgueil mais lelo toyoka eloko liboso numéro 1 o bato ba tekami lokola likaya bona kati na wenze batekami ofele ezali nini convoitise. Premier point yango na mwasi na Nzambe tangela biso Esaïe 52 ekozamala mamozwa na kaka verset 3 ko bana na ko biso place yo ko telema Esaïe 52 à partir du verset 3 mwana na Nzambe nyoso ko landa biso zo mokanda na Esaïe 52 verset 3 mama na peso maloba. Merci maman. Totangi makomi na tata na kombo na Yesu Kristo. Amen. Voilà mokanda na Esaïe 52 tobandi na verset 3 na tango au nom de Jésus. Car ainsi parle l'Éternel, c'est gratuitement que vous avez été vendus et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Amen maman. Okoyoka. Bana na Nzambe boko yoka atangeli biso moko melakasio ko poussa na tira 3 mezela na meka ko expliquer mwana nanga Philo mwana nanga Alain mwana nanga Alube o kolandanga Alube eleni Alube ya elali Alube bana nanga bolandanga bana Claude nanga landanga ye Claude ya Hortense tata Philo bana nanga bo partout mwana nanga Mabise na Toronto Marie de Nazareth bana nga boyoka Nzakomba lobi nini o Marie na ebini bandeko Dorcas Victoire tanga na lolika mpo lelo bato bako kendaka na franga pona koluka délivrance o tata oko kende na franga po kende luka délivrance abana na yo délivrance tata nanga délivrance nanga moko malade na suka boni o balobi on defi aye kuna na autant pesa lelo bako visita yo nan bande ko babolingo yo tekamaki gratuitement bongo sikoyo yo po yo bika Nzakomba lobi ni na likambo yo toyoka moi c'est Nzambe zwa maloba. Merci maman kozong selanga maloba tozaka en Esaïe 52 na verset 3 balobi car ainsi parle l'Éternel c'est gratuitement que vous avez été vendus et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Car ainsi parle le Seigneur éternel. Jadis mon peuple descendit en Égypte pour y séjourner. Puis l'Assyrien l'opprima sans cause. Obimi otiki Nzambe. Égypte ezalini nezali molilo. Égypte ezalini nezali crime. Et ali lisumu. Égypte ezali mboka tende okime kokene Égypte ali boloki
olongwe na molili otiki nzambe otomboki olobi yo te nga nake kuna bandeko boni boya jalousie na nga boye likambo nini okala nga mwana zai ndenge ako karesenga tendresse oya na ye mwasi oyo wana bandeko babolingo boki sukalo makambo nga nakoka kuna boyebi Christophe boni boye botika nga na bajalou na bino mwasi star wana bino bokokozwa ite ya jalousie bandeko bokoka likambo oyo botiki nzakomba botekami ofele mbango na Egypte wo epa na baegyptien epa ina bandeko babolingo basyrien binemi banguna péché ezali ennemi no monguna na yo toyoki mwana mwasi oyo ti mobali na musicien alobaki nanga na Brazzaville na suki awa makalanga mama kalanga mwana mwasi oyo ndenge akosalanga mwana mwasi oyo mama systeme ya nayenga bi systeme ya nini tata systeme ama ye bakopola bokoyoka lelo ye wana na Canada alobi nayibaki mwa mbongo nayali awa lelo na Canada mobali nanga ye wana ya kuna palala mwana mobali wana bokake lisusu musicien monene oyo aningisaki bandeko bakongole boyebi ye bien ya RDC boyebi ye mpe bien kuna na Brazzaville lelo ayaki soin médicaux na Paris atikala libela bokake lisusu bandeko boboyi nzambe bopakati mbango na Egypte wo me yo koyoka lelo témoignage nga na kopeso oyoka ndenge oteka bomolino likolo na bonbon likolo na bik na kati ya supermarché yo kasi supermarché nzoka yo koti na kati ya kunda yo koti na kati ya kobe muta likambo te tokokende malembe mwasi na nzambe koba mama kamataka 25 misato koma sukisa na toi fungala matino bala mutata oyo kandengo miteki gratuitement omiteki nini condition ko miteka yango na ba koloba toke mama. Merci maman 5 elobi. Et maintenant qu'ai-je à faire, dit l'Éternel, quand mon peuple a été gratuitement enlevé. Ok. Ces tyrans poussent des cris, dit l'Éternel, et toute la durée du jour, mon nom est outragé. Amen, maman. Okoka. Bandeko babolingo bokoka yo motoko lela kolobi nzambe na suka wapi na docho na kumi nango yelinga grave ndongo boye. Baninga no baki na kata barke boyo kite tango bamonika danger kufa yango babeleli masi ye telema omuni likamonga linginga na bino bana nanga ye jetu elalie okima kamonga na linginga na bino bana nanga likambo ndenga na lingi pona bino mama Jacqueline wangu kule États-Unis kona nishikia mama yangu Astrid one likamonga na lingi yango yo totele misa masi ya mwana apate oyoki alobi ya sala ni nzambe alobi yo miteki ofele yo moko ke ko mi bwaka takumbi yo bakei na yo bongo yanga likambo nzambe nanga na siko yo wapi yanga problème nanga na likambo eza wapi mama tata boki likambo nzambe yo moko mikumbi oteki kwa likambo na kata wenzenga na sala boni na kosala ndenge nini est-ce que ça problème nanga problème nanga te nde talinga te problème wana eza nde problème na yo bana na nzambe nalingi napesa bino témoignage moko bolandanga bien boyoka ndenge mwana mobali moko atekamaki epai nanga moto azalaki protégé kutu azalaki protégé ye kutu te ye alaki protégé nde na mwasi oyo azalaki na ye ngana za kozala mbala mingi mibala na kolinga penza na mu propre pa ko betanga coup de foudre ko tanga il faut za ka marier ngo penzo yo ka marier chronique ezala ba marier chronique ato ye modèle ndenge ni bandeko connaissance ne na mwasi ne zakaka abala mwasi wana yende akutana na mami watakutana wana ko sala bozoba na ko sala ba bêtise yo koko yiba na yo me yo bakwa lelo kwanga na te. Et puis, on a zaki kotala na bami, pour on a zaki soki kanga mobali la zuyo, si tout son constitution artificielle, aux yeux occasion à kota na artificielle, et si, pour bato, bako le kana artificiel, bato na ko kange ya libela. La ligne na naturellement, on a meki si nini artificiel, na artificiel, soka landi a meki artificiel fini. Parce que na zaki artificiel, soki au côté artificiel, et si puisque artificiel est à la kate et kokyo zala nango ya ba bia moto ya ba nino sonzo o ba mais o ya artificiel ngana ke no zane bale
il faut à la moi si penza au quand il s'appelle maille balé à fleuve ok au côté kuno ke na système wana pe obimi ponga marabu du kureta nga memanga kuna tina kyo kutala ne lima e balé asalinga makamo asala kinga tango tosongi na chambre noire ya marabu wana asimbanga na babo abi oza moi si toza mobile bandeko zabolo c'est un grand menteur. A combien na fleuve bo comme na fleuve bo liboso fleuve boko tala Brazzaville balobi no ngaite na ka representant toko tambola ngalo likola mayo boti likolo tina kati mayo kaboli Brazzaville na Kinshasa wana nde toko tela malakati yende toko kota na toko kende pa ya libosi bo mona fleuve ngala moni sakaroni masuwa ya sakaroni eko zinda na bato bayebi konuka mai bakei babe bakwaki bango ba sofeter soki sofeter ba sovamite ba dindi bongo ndoki ya marabu moto akumbo na butu wana na misuni ya taba oyo memeleke bakati biteni yo kumbi misuni na mokongo lokola moto akumbi mwana bongo kende ye liboso yo na sima alobi soki ngubu abimia wana kati ya mayo bu kobanga te soko situki okeyo bako pesa biso nde mbote soko moni ngando eloko nyonso komono mona balen nini kolenga te seka bosi bomoni makambo oyo tata e mama yo moto ko envier otali moto itala baninga to yaki otika bakalanga mwana zaira sali mo aventure na ye tala ninga comme pa elombe sese ndeko yo bota be biblia et puis tant qu'on kende no bo on fait les théo mbongo ngo peut pas moins de 50 000 dollars bon koka yo moto so sambu sanga basali na nzambe soko bibisa ki moi 200 neo héros ceux qui moi combien yibi wana mais zabolo banda ko ngala kota ya lokuta o ezanga référence boyebi combien likola bisengwa tango moke moto onsa komba bengi e voleur. Il ne vient que pour voler. Motokanelo côté. Tikala koye bango mwana nangai. Bato nyonso to ngana ko kinde ko zwaka ko benda. Na sala ne mo alliance. Soko za biloko basalela salelo ya zero na pusa na te na simbo te. Na ko simbo be soki o ane loko. Ndenga na pusa ni pona benda yango. Oh Jésus, mawana mona na biso tata. Incroyable mais vrai, bien-aimé. Incroyable mais vrai. Zala concentré. Oyo kali solo malamo. Mwana mobali oyo marié. Bavandi bien harmonie kitoko na mwasi na ye. Tango nga na zuye nga na bien lengi sukali oyo ndenga yende o naturel na ngela ke naturel bandi ne masolo. Ngana zaki suki na zuye anga bongo fona kangaye mobimba. So na kangaye na ko manipuler siko na télécommande ne ba manipulaka télévision na posa nengonga nyonso. Il faut ka solo nga na minute wana fois lukanga. Aya pe maboko pamba te. Mwasi mobali ya moto na mwasi na bana la ye. Li solo ala kikaka makalanga na ebisa yo na ebitenga na vina ngaso na uzoka mwasi modelo nga nazali. Mama kalanga nga na vina nga na ebitende na uzoka mwasi nga nazali. Mwana moba bandeko babolingo incroyable mais vrai. Jésus-Christ de Nazareth, que Seigneur. L'homme de Galilée vivant. Na tuni gabi asala koni na lebi mama. Na kimia moko na mwasi nanga. Na nesengo moko na mwasi nanga mama. Nazala na faute. Nazala na raison. Nazala na faute. Nazala na raison. M'none zakaka pardonne-moi mon amour, mon cœur chéri, viens. Mon fils aîné. Bande kongana yoki bokande senga na bi jamais. Libalo evanda te fait kufa. Moto ngana moni oui. Pour n'avoir rien. La kanisi fezala na bibo testa liboso na kosala tikana na localiser na yeba adresse muta pesa kanga adresse ne kaka yena tuninga bisheri nanga bongo boyete to kofanda ka loka abe boyeta ta to kosala libala tata na yeba ndako no te na yeba adresse no te bonga teo na yeba kaka adresse na bi oui tu as raison hein. Tu sais, maman Kalanga, tu as raison. Gabi chérie, c'est n'est pas si ko benga kanga maman, tu as bien benga ko maman puisque tu es ma mère. Gabi mère no te na bota yo te. Tango ko benga nga mère ko bebi sa makambo ebele. Tika ko benga nga mère pona ko boyo na baya yo. Songa na komi mère no mère na yo.
na yo na nganga siko mère no mo siko to sala kama kambo ndenge nini pe yo ko buta ndenge nini mère na yo ba buta ka mère na kolo bango na ba code ba matata te chérie pardonne-moi moi na mobala eko pesa nga adresse anda kone komple makamyo so kosuna leki na garde ko na nga to fuye totali yango nga bi okay ngana lobi soki na juillet mari de nuit nanga lokwa na butu na kokita na kokute na mwasi ne pembeli ponga na saki pona zwa yo mwasi ya mobali ngana na ye mwasi ne ya butu pona zwa yo bien ezande so na zui passage soki ngana kitita ngana ko ya pona zwa mobali no libala avant ngana toucher yo leli pembeli net na kobenda na no yo malamu soki po ronfe surtout ba mama oyo balaka na Yesu ikeleve kamunuko na nzambe kamunuko oya nzambe kaka wana omoni asatandami akoronfe chambre nyonso etondebe alcool na alcool siko yaka yo so prépara kenga très bien mais yo na no problème eteo problème nanga ka mobile no po soki nga na epo na moto nanga na kutu wana yo mbanda te talaka siko yo za siko na mbanda zabolo okio yango no bana na nzambe na linga kesika na koteya ba mama bango moko boyaka o nzamba pambola papa na biso modeste kuna na UK na église ya Bethel nzamba pambola yo cet homme de Dieu que Dieu vous bénisse papa nzamba pambola papa modeste na mwasi na ye na mosala kitoko o tata permeta kinga na sala bana na nzambe objectif on nzamba saleli mwasi objectif bande ko ba bolingo mwasi ce que comprendre ndenge bandoki succès bandoki objectif bandoki réussite bandoki le kaka na nzela mwasi yango ko mona batato ba ya ba fort ya soloka o ba kota penza na bo soloka makasi o kuta kaka secret na ye makambo na ye nyoso tu basi ndoko okasoki otumoli mwasi otumoli puisqu'il y a les secrets des femmes. Zabola côté sikopa ya mwasi a konzi mwasi bon yango bomoni na jardin d'Eden bota la kabino moko. Adam ananga ba mwasi wana lobi yakayo. Tata loba ki to toucher le côté yo. O ko insister zana tout au makofi. Moi ça ko loba na ko babi discours pas querido. Agolo balimbi sanga chérie. Pardon. Mais bon la ndenge zabola continue jardin bi pona resi monsieur fokana bandara mwasi oyo akokwesa mobali okao o tal tango serpent koti alobi na ye ngana benga ke dragon esprit wana tango ekoti alobi na mwasi ezui mwasi tango mwasi alobi na tata oyo bomona ki tato nenga tekala ki palala palapata bi bokoka les grands secrets. Yangona nukola nzambe ayebaki ke moi si des fois sa vie quand la Bible dit l'homme a été créé pour la gloire de l'Éternel mobali pour la gloire en nzambe à l'image de Dieu aye ko pema nza komba wana ye moko atela bien tumba e mais gloire ngwe ko kukanenge ni ko resi ndenge nini o eloko moko ko zanga qu'est-ce que cette eloko ko zanga alobi c'est la femme. Il a tiré dans les côtes. Alobi Vandawan. Aïe koloba celui qui trouve une femme trouve le bonheur. La gloire de Dieu peut manifester. Fallait qu'il moi si et puis qu'on déterminer bien alobi aide. On était là pour aider la gloire de l'Éternel. Mais zaboula ko détourna alobi bo aida gloire mais boya kape bo aida yangati. Boya pe bo aida yanga. Aya lobi na mwasi alobi mama moto na lokuta moto alingi bino teo alobi bo simba nyonso boko simba wana zero tala ya motu ya yango yo omone lope bomi bato ngana expérimenter na 19 ans na monde de sorcellerie mi bale bele lope bomi bango e lope kumbi muto dépouiller moto atikali mombondo mosuni wana mais quand on a quatre liloba, prophétie, tout ce qui se passe, toutes les stratégies du diable pour voir le mouton détruire le mouton, c'est dans sa parole. Moi, quand je lis la Bible, Nzambalobi n'a pas péché nyoso, molo. Et comme il a dit, Kamboana tango tata koloba, oyo pakata, la Bible, mais cet homme, il a raison. Les grands dangers, c'est ça. Bien-aimé.
Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Nathalie pendant 19 ans en sorcellerie, n'a content dans la sirène des eaux. Si Nathalie on a côté la côté sirène des eaux. Tant on a qu'on soit sous sirène des côtes, maman, il y a côte là qui n'est pas qui au Brésil. Il y a côte. Mais c'est pas possible. Ce n'est pas possible. N'a côté là la katia Biblia, sous côté les sirènes des côtes unique. Donc c'est ça, les sexes. Tant on attend on a sangana ba papa. Thème ba papa la pesaka et ça les sexes nous menacent. Mon temps on a fungorango. Na fungorango bela ngamoko tata sexe ko menace tala makamona ko salayo. Tala tata umona tata lumena kitika bakata moto na kazaka la taki veste na mabela kolela. Na kufie ngabi okufate tata Jésus Christ est Seigneur. Quand le Seigneur veut dire fouiller. Nzambe pas ko exagérer yemoko lobaki amourte mais makamwana eza amourte bino bokenela bino so bokufuye nga na buka na ngamino pona zana nga na mino na buka mikuwa obuka ki mikuwa bu tala siko mikuwa no buka kokutani na mokuwa moko suka okutani na mokuwa moko suka na mokuwa olingoteka bubu ebuki o mino ebu siko tala komi côté moko côté mini keleve. On a fait comme incomplet. Chilo et pitié. Chilo et pitié. Bien-aimé. Et nous connaissons les salami. Moi, mon père, le temps où tu es au Canada, tout solo la talinda qu'on a bango. Bien-aimé, la zone numéro, ma camion, kaka, GPS, bino, bon, on a poto. Moi, quand je suis arrivé ici à 2000, comment qu'il y a 2012, hein? Oui. Donc, début à 2010. À côté le 7 2009 décembre les 7 dans la Zambie tant on a côté la voiture à pasteur n'a dit David allez tourner à droite à gauche reculer n'a pas eu pasteur mais on a qu'on vend dans le centre mon pasteur dit à Zokoti quand on a outil dans la banque tant tout comme il tout n'est papa. Mais qu'est-ce qui se passe? Ni nous on a tourné. Ah mais non, maman grâce, c'est la GPS, n'a compris que le côté. Oh, eh bien parce que c'est pour me guider. Oh, na zongi d'ailleurs. Même de retour dans moi, notre ami maman grâce. N'attendez comme maman Jacqueline, moi ça pasteur Guy. Nabi maman Jacqueline, abia maman grâce yope le Cameroun. Bobo moi GPS. Nabi maman explique-moi un peu. Tant qu'on explique nabi ok. Nabi la moi ça pasteur Talabondo qui a mindele oh. Biso zalinde ya koluka adresse akendo kolbimisa moto bongo ya koluka adresse bati ko kendo bimisa moto mbongo na mbuma biso o kendo kamata o tia moto babenga yango nino eza nelo ko moko wala bandeko babulingo kande sala kanga mwana mwasi mwa sakana na ngana butuna kendo ko kotisa ye babenga yango lisusu eloko nini nzambe na bomo ibale akango bon kombo nango ekoya na lingala babenga yango liboke. Donc, quand Victor oyebi eloko yo, et la lokola pai, bato ki sakango le mo balamba kango peza ka jaune na kati boye mama. Balia kango eza lokola pai, mais pai te yango bato ki sak. Babenga yango ni. Tena oyeba tema. Na tsango mo na si wona libomo bande eza na kombo na oyebi yango bien dorka olinga yango mingi. Concombre mama te. Te concombre te. Ezali lokola pai boye bati ya munene boye. Matkasa na ngweza lokola ayayao. Bon, ekoya. Jésus-Christ est Seigneur. Bana Nzambe na te tangu kana solo na mwana mobali oyo na zui adresse ya mwana mobali oyo les serviteurs bana Nzambe les enfants de Dieu boyoka na luka adresse na ko matabo adresse pe kuna na sorcellerie soki boko pumbwa ba chekaka adresse kombo makamnyos ato zalaki dans Chine ata na Bombay na Pékin wapi soki ka ba cheka adresse na yo pa allez whoop seconde ma localiser yo. Si tout ce qu'on a fait, ba bendi boy na caméra, yo wana ba bendi boy, aluka kalata ni mawa. Si ko tata wana bana na Nzambe boyoka, na ko kamola tata wana na kamola kaye, na zo kamola ye, mende nzoto na nute, na kamole bo problème na ngeze ki na zoye na no mobimba na spirituel, so na localiser comme mari de nuit na nga boy bongo sima nango e, nzoka nde rare.
erreur terrible bana nzambe nini ko salema bolanda nga bien ngala bi mwana mobile oyo na pese na permission na mesani saki ye ko gate ye ko lata eloko na zwaki na mwana mobile wana point faible ne numéro 1 o ngala zwaki bandeko ba bolingo alingaki mbongo trop alingaki mbongo na ndenge moya kusakana te menga na ko pese mbongo na maboko te tango toko lingana kaka bilamba parfum toke kolia bilamba parfum toke kolia tango na ko solana yorgo ngala bi yorgo na lingi mwana mobile mwana betela ko lisolo mais mwana mobile na ko lingana voir ye na zo ya comme eloko nanga na banda ko mais na zo comprendre meti lelo adresse ezo matal bi nanga non adresse ne ko zo mandenge ni na tango yo o sengi adresse te yo sengi adresse bana na nzambe nde pa ina aka ko yeba ngana découvrir que système wana do po muto pe so adresse yo kene na ndako nezali te adresse au total ka bozo adresse de boye adresse azana mungu numéro 2 bandalungwa non mular non nsoka nde adresse il faut appeler so adresse ya nzoto ya molimo yo na ye o mone pe totangi mokanda oyo bana na nzambe o bakoloba nzambe alobi otekami ofele otekami ofele lokwa likaya boye bongo yoko bikisa manani na franga waya tala bato ba kendo pesa bato ba mbongo babika mata mbongo na bika lokutao bande ko ba bolingo alobi na ngambe senga ya adresse tabi me papa na ko senga adresse ni ya sa pesa adresse na adresse ni na ko bano ça fait 2 semaines 3 semaines ngo to ko kende tozo retrouver adresse tabi non abi lelonga na za la mission mususu mais là samedi pesa fête yo mo yebi bon total mardi ngana ko accompagner yo ko retrouver bande ko ba bolingo tango gouverneur bando kinyoso alobi nga bongo la sepenga biyoka biso to ko kenena yorgo ye moko en personne na sepelio me boyoka yo mutozo mi mwana lokolo zali moto pamba mwana mobile na koloba bina adresse ne ko mona te masanga to komela makamonyo so tuto ko lia to ko sala et comme appelle ici bande ko ngana bi meta musu se koko za la pona nazo ko lingana ko sala na ye nzoto te tika to banda to e ko banda le to e ko banda nzoto ne ko lingeli so e ko kotanga na miko bande ko bo ngome luka adresse ya mutu na ko sangana ne nzoto bande ko eloko teo so na tune ke kanga bi yebisa na comme les aki David nena ko benge David na lobi David yebisa na pardon papa yo sana secret ni abi nange le côté abi ma chérie même ça quoi le côté moi mon problème biso nda ko na biso ka prière moi c'est nga mutazaka dirigeante ya prière nda ko na biso to tumba kamba bola mikolo nyoso nazo biso mona na nzambe soki ozui attaque côté ya prière soki ozui attaque côté prière yo ki penza ba paralyser ba étouffer aux prières c'est le danger terrible les grands secrets bana na nzambe ali peli samba bola et c'est qu'on a moi c'est moto les ali prière bandeko atoko ganga te atoko sana calmement na yo mutuna mutazana ndenge apeli sakamba bola na ye vlemba bola liboso na bangi na mino ya chitoko ya nini tambola na nzambe na bilembo na ye la crainte de l'Éternel soko tamboli na nzambe na bilembo ko dominer péché oko za na nzambe ko dominer péché osala préférer bato ba boyo moto boyo kimayo mais yo za na nzambe osala gloire na nzambe akende na biloba lo bana yo tikali osala gloire na nzambe oko tambola tête haute oko beta tolo liboso na bande 14 ki tata botu me boyoka boyoka na le témoignage bande ko ba bolingo ngi na pesa témoignage le l'autre pesa ki introduction mais boyoka témoignage na bangisi ezandi à partir ya lobby mardi mais o ezaka mwelo komuke boyoka bande ko ba bolingo pona na bino peut-être zelo komuke mais na bité pourquoi lecture yo moi c'est na nzamba tangeli biso ya Esaïe yo 52 bande ko ba bolingo yango mute poussenga ta pesa bino témoignage yo ezam mulai mingi te boyoka na lukanda kwa tata wana yorgo alobi problème ezate mardi kokaki potowela ngonga allez tozu avion d'abord yemoko gouverneur mutako tamusa avion allez pesa adresse bande ko ba bolingo kut alobi nga ozana photo nga bina na photo ne papa pesa photo tokanga kingana ye bande ko ba bolingo na zu photo na ye to kei to koti kaka na quartier bo pa
ya bandeko babolingo aussi bomona avion ya sorcellerie pe komingana ezumu pepe moko comme kosala ba trou de gugu sikoyo na pilote azako tamusango ye moko gouverneur na donc à se perturber somo moko esala lobi etumba mais tango toki okitali to bimi na bondoki na ba moi bora ba 14 ele na ko tala ye na sutu na bi yorgo yipsanga na rugamet donc ndenge sala ko pe to ko kweya abi be ko kweya penza ya to kweya bote mende soki to sala ki erreur nanga moko kutuna na fonction na longwe to ngai to se retrouver nesika mosusu kokweya penza comme tel te mais ya ndenge na so bo sali bongo e kokumba bine ke okitisa bino place okitisa bino na boko samba et puis grade na bino na niveau mboka na biso na niveau na biso na deuxième olongwe na grade wana bandeko boko yoka bandeko truder tango yozo sambela nzambe na butu na ba à partir de minute 5 heures zo babi nzambe na zo tindela bango mupepe kote ningisa mupepe papa truder kote la bango moto kokanisa te ke blague yango na woni ngata na sambela ka le fabala nga zwa position to zo tumbamba bona puisque blague te pona uchi kuna la yebi tango bo pelisaka bana nzambo azana nzambe bien blindé soudé tango pelisaka monde ténèbres zo ningane zo kweya parce que ba me bo yo kana ngana lo bandoka ya ndeko na bino davi bandeko ba bolingo to zonga tongo etani na landi yorgo ngana lobi me yorgo nini kaka et puis okangeli nga kanda alobi nanga bi yo penza na kasi ba mission na o mingi ya mwa bato na yo na kozo sala ngote o eza deuxième fois bande ko babolingo premier coup eza la dia Lusamba Joséphine wala to ya sima oya mwana mobala avia linga kendo kweya yorgo akomi mawa ngana tune mefungolela ngabi na kofungolela ka mokolo mosusu nabi bongo tata mwana mobala wana bi te ngana moni tina moko te mwana mobala wana kututika no ya bolole nabi yorgo fungolela ngate natike na butu pe na moi abi bon na moi peut-être à moi motamalonga mais na butu a bolole nzoka nde yorgo nde bolole o yako kende bande ko babolingo boko mona likambo mobali wana momelile nane momeli nzoto bisone me boyo kalikambo yo ngabi me makamni no yorgo alo bana ngala tika moto na mbendre nga salingi moto na ngabo ngala mobala yako benga ngala telefone ezaki ba 17h40 ngana laki na yorgo 15h boti na kolongwa yo benga nga ma chérie oza wapi ngana bine dave oza wapi bina ngana zawa na tembe basukola nga mutuka leka onga bina oleka wana bandeko babolingo na komi wana pe akoti na mutuka na ya démarrer to landani biso wana e na sinkin tokyo epa mama mo ba ko benge meje bandeko to comme pas mère meje na kiti mère kal na bzunga bi yakana na davnga bi davnga qu'est-ce qui ne va pas le bi mais je suis bien en forme nga na tunanga bi chérie nanga mais na luko na mono te abe luka ngo mona nga tene luka kinga leni nga yote mais na posa no na buto le bi mais j'étais fatigué to bi na moi sinanga boye na tunanga bi j'étais fatigué bo bi na moi sino bokende ki wa bi ma chérie to kende na moi sinanga la prière to sambe ba prière ngo bango esili ba 23 c'est to ya suna ndako to komana ndako moi sinanga ko bananga bi o chérie ça ne va pas dans ce cas cet esprit zo bananga le loto pelisa dans ce cas bi oh bo pelisa cela veut dire quoi akolo bananga bi mais je te dis la vérité ma chérie buta le loto là moi j'ai pas compris hein. Moi c'est dans zobalanga to pensa nga to pensa yo ak intercesseur alabi mais alabi nanga kaka yo ka ki to sambelanga na ye to pelisa bande ko ba bolingo boko keloko ngana bi bongo bo pelisa do bo sambelanga bi mais oui to sambeli ti 5h du matin boko yoka nzoka ndenga mama la bino na sina bisa bino na sorcellerie ezakandenge nini na sorcellerie boko se préparer minuit ce que comme moi ba minuit 30 40 boko longwa Bobo koma 1h bo bandi makamuna bino 5h à l'esili on se retrouver dans ma chambre na bino le banda kaka de 1h à 5h du matin mais ya yebisi mobile na bi tata ya kato pelisa toko bandango boti toko si sakaka 5h du matin biso wanana biyorgo alinga pe en avion boko kalikamboyo mu pepe mi bande ko ba ngo tokutaki bato ba ko pelisa
ngabi ok na so tunesco bon kaka ya lobini abanda ko leli sote mon amour mon cœur oh là là kaka bibu sala kaka ndenge wana de ko suka wa eza pour la colonie habité normalement ya kato sambeli to lali na biso mais awa boye na kaka ndenga lobaki to uti kuna to lembi to asus to la titi 5 ngabi na tiki le lendemain nango alali 2 jours après na o benga na bindenge nini seba pardon Dave na tune ndenge na bilanga te mama mikolo bien calme problème ezate prière wana esili na kene ebisi yorgo ngabi yorgo tala makambo saki kuna babibongo wana makambo nini wana yo pela ba théâtre bo yorgo balanga kesa kinge prière wana esko yo ngolo bandi na minute ngolo ba soke makambo batola basala ka ba théâtre wana donc nzamela bango ngo ba yem tatsekinga kali nga yorgo na bite yorgo na lo bibongo te bande ko babulingo na lekisa ngo kabongo yorgo atuninga no pilanga ngelo ngala ngina ebiso yango yo préparer terrain 50 zela na porto la to kinela nga o kindo kokota po sala makamuna yo ngabisiko na ko sala ngonde ini ala bilanga problème ezate yaka kala na mbongo to sala système wana de to sala kati so to sala système wana ne to sala ka système asinga molai sikota yo ko kamata mbongo ko pesa ete parce que kuna pe et pas mwana mobile wana gudu alingi li soutenir ba système to ko sala ngabi gudu alingi soutenir ba système ndenge ni abi me yo yebiti yo yebi yo moko très bien que ngayo yanga bato yelaka na chaka mwa biloko na ngala mwa ba magasin bato no wana yo yebi soko tie wana kakale moto ako lekisa loboko ye wana te repérer dandi ko ba bolingo na ko kote la yorgo bien ngala bi yorgo explique moi peu bien abi bon yo depuis yo zela yo rene batango yo bovandi na comité national baso biso ba comité ngala ba bisa makamuni na bi oh yo na entourage no wala bato ba na patate o pe linga po benda bango kabi cela veut dire quoi abando bisa ngabi tala eza boye et un système biloko soko lingwa avoir mota ko sekano surtout ba orgue wana kana kata famille ye kaka yeye baba tono yo yebi baninga no wana mapeka boye wana mama yo kumbi kaka mwa biloko no wana sika bango basomba mwa biloko na bango ya mwa ba valeur ya mwa ba griffe ko kotisi mwa eloko moko mwa bo tete mwa biloko na soki moto aye pa chango loboko abitika ba moninga te esilo et puis eloko wana muta ko chango loboko po yibango aya muta pamba te po yango bako yibango na muta pamba te po ebenda kande moto azana franga bridge ndako tshalo boko abendi tango azu yango esilo nyonso tango yoko kinozwa o kutaka na place na yo ya mbongo ezo tonda ndebo ya lobi kasi bongo te siko neti pela na wana bilanga neti pela no wana tala no alingani chemise alingani mokaba alingani sapato ngabi alingi de franga ko sikana tabi franga kutu bien tabi poani franga bien abi franga ya malamu poso ki ya bakoli o franga na koyeba na collection ngo sala soka bakolo franga na soki parazale kena ndako na bango mwasi ne alembongo wane sili tango biso to kozwa direction to kende rapide ndeboy alobi boy baya nzambe boyoka na lekisi 1 mois na lembate na lekisi 1 mois tant na lekisi mkolo mwana mbala yeko betela nga lisolo alobi makala nga tozo passer moment moko difficile ozo passer moment moko difficile ndengeni abina nga bi mama na ndako ni pata ni mwasi na nga ninga monga bi mwasi no mbongo te na problème ni abitala makamu toza kinango tikamuko kwela ki mwasi na nga mbongo na saki nango oya saki nango to bibisa ki to futa kinango tozo le ka mama na ko bomelo to so na biso que même 2 jours 3 jours to l'été ngala bine ngape mikolo pinda na zana mbongo te papa nazo mwa mbongo bo pinda ya nasunga yo ndingo so senga na mwa ba 500 nazo mona ngote mais to pas santé mandona ko zo mwa 30 mo na zaki nango na pesi neko bane bo yakalo bo accompagner nga quelque part na sali plan nga accompagner nga quelque part on a to kele mandona to komi na Marsafco tant to komi na Marsafco ba ko salela nga papier na kende sko na manda kuzwa mwa ba bénéfice na nga ya ba bisika nga na pesa ki distribution ya Marsafco abi yaka to kendo accompagner nga papa pardon ya mwana mobile lelo na ngi ko bimana soda mote na colère na bango osimbela nga sak na nga papa po yo mwana mobile na boncha bambongo mwana mobile na kata mote masepela lebi mama ninga na mwana ka mwasi olo yenge ajeya awa pena ndesika na koyiba bande ko babolingo nzoka nde mabuki na sina yeba kike ako piqué ce qui a piqué
esili amemana ndako lokola crise eza na ndako bakolia na bana na mwasi bakolia tango bale frange koti la libumu bu ndana kitio boko yoka bana na nzambe boko yoka tokeyawa na zumbongo nanga toyeko kende kuna na nini na limite kuna na nini na zumbongo nanga toyeko kende kote oyo ya balusa kivana na chambre froide ba chambre froide nyonso tonga na osala distribution nanga ba biloko take na zuzu mwa bambongo nanga ye ba ye kaka na to komi place mo ngana bisinga bi papa ko zelanga wa na koti le wana na zako ko coopérer très bien na président ya PDC ya Wenzar Pape Kofo personam akimongo natiki wana na motuka na kangite na franga na ye ndawala na ke solo la 2 heures du temps muke na benge na bi ozomitungisa te mer na zomitungisa ngate vanda na abendi franga na baliansi wana abendi na place na zali na komona ndenga ko yibanga na bi etumbaye parce que na kata chapeau na ezalaki ne loko yale ko reperenga ayibi bref esili na bimi na ngana ya na kei na tiki ye ta una tiki to keneki te na ndako ngana tikali garde ko na ngazuye azongisi ete na ndako na ye premier jour abengi ngate deuxième jour ngabi alia nanu mombondo wana ya memi akasombi biloko akolia bale na mwati na ye na bandeko babolingo quatrième jour tango na kozwa kanzela bo wa talanda kwe mwasi na mobali alali kuna nzoka nde bandeko babolingo prière ezaki nani mwasi wana quand cette femme l'a bouffé aweleli mbobe bazata le kotiye bandeko babolingo oki tango na koloba na bino na bikufa ya moto moko moto ake komi teka franga ngo personne qui bandeko babolingo na kolobela bino ce n'était même pas $300 hein na mambongo ya bimisaki ya bazai même pas 300 et ça qui le quoi sur 230 240 pour bimisaki na moi ba alliance pas que ndotala ba bimisi mbongo et bomiye na mwasi na bana na ye tokuti bongo balai lokola ngulube bande ko babolingo kolala ya liwa mwasi akepeza za ako mwasi alalaki na libaya na ye na jipona siliputa libaya wana pembeni mutu alali kambaki mutu aliboso bande ko ngala bende kesa mwasi wana na kina colère ya kosakana te mwasi wana yaki na ba 32 ans tango na bendi ye eloko aliboso bande wa bongo na cheki na 86 ans na kamati na sama peka na tie mupepe allez sikona yoko kamata chérie nanga wabala wa pa misato na allez on y va na keyo fini c'était fini ndakwane koma kina référence à tous les ndoki bandoki nyoso debu baleka pakela bangana babole kana na botika na mo eloko so bakiti pa basumbinye lelo bo bakoya basubi masuba lelo bakoya balambi biloko kala ndako na bango na boti bakamacho misuli makocha bateli bango boya baye na sapongi balelele koma kina tinda mona tinda mbali wana mwaso lelo mwaso bande koma balingo fini esili misère koti mobile comme soka tali mo sabi yona kolingo mono te longbawa bimawa so ba bingi mobile batune papa likamuni na mwasi no bofata na likite na komone lo kwa lima na liki mo solingo mone te ngo santiri yete akosela mwasi makambawe habali kabo ona kanga kena mobile ena sakibwe bana bakomi de bandal vie paye sili ba baby bana bakomi a part mbongo ko futa ndaku ikeleve mwasi asala bodong mwasi akomi sula azwa pepa makango ya lingi libote salini no ekufio moto kamati franga desa suki 30 ekumbe bebisi e mombondo akoti yaye viet kale kaka basi abutu azwa lelo mwasi o debu ake akomi akoma moto atelengani o tata libote palangani moyibo ayibaki franga na ndoki bandeko ye moko me akumbi kufa na foyer o ezalaki stable o ezalaki soudé blindé bana batelengani vie baby tata lolengo wana bandeko babongo so mama zate akobenda mwana lobi mwana yakana silisa na yo likambo yo mama sakenda telengana po papa komi moto nyama bozo mona
ndako ezaki beni, ndako ezaki blende, zabolo kota te, zabolo leka te, ndako etekami o. Bandeko babolingo koka moto ndenga tekami o. Kasi totali na kati ya barke, bakende kolamusa Yesu. Metala vino lelo, oko mituno lobi nzambe na kosuka wapi. Oko kende na likamboyo, ya fanga na bato ya moloki ndoki yo, yipaki, yo, oke ne bacho loboko na mutu wabi au nom de Jésus Satan. Kende? Oh Shilo. Adonai. Zambe na mawa. Zambe na kembo. Me bandeko babolingo zambe azan zambe na mawa. Lisumu. Tele lo pete kisi mobile bomi enini. Lisumu. Bible lobi lisumu na nini na moyibi. Ya yebite. Nzoka baye ko tiele balobi yiba. Wana ninga na lobi lelo. Me lobi toko yoka bandeko babolingo. Situ na kati Europe. Eloko bomi bato yango yo. Nana kolobela komote. Boko yoka bandeko babolingo. Boko yoka. Akolobela bina muninga langa moko akindoki. Batiki ye fiancé. Batiki ye bakei ko bala mutu mususu. Mutu mususu ye mwana mwasi andoki. Alobi tata. Ya solo etikeli kama mikolo sanzana mikola kotanga okyo bala abikuna ndela sali shwa. Obandaki nanga fiancé mwana mwasi yoki ozwa. Bofanda kaka na ye kaka 3 semaines ye mokyo bali ye libalo yange kende kuna likambote. Me boko yoka tenge mwana mwasi obandeko asali par tous les moyens mwana mwasi balinga ki babala as na libala ne ya coutume ne basalaka ya coutume boyo kandenge mwana mwasi andoka sala kitu atekeli mwana mwasi wane lamba ya kolata na feti ya coutume alata ki na nzoto boyoka oyeyela ki ye sima na bango ko sala ya famille boyoka nine komaki wana na kotatola mino yango pe boyoka nine esalemaki soki mariage wana esalemaki to esalemaki te na nzela nini pe na likambo nini robe na nzoto nine komaki te ya famille salami bongo sikoyo ya l'état ya famille yango bandeko zaki présentation elaki bako sala présentation lelo kala même semaine wana vendredi samedi basali ya kopia dote boyo kaka na présentation robe na nzoto nino ekomaki péché zelo comme avec péché koboma et bela bato boteka milikolo na masumu convoitise dana mingi akolobate moi si na nzambe kama biso Romains 7:14 tangela biso Romains 7:14 mama toyoka Jésus Christ est Seigneur. Donc, merci maman. Oui. Total ma commune en Zambie na mokanda na Romains 7 verset 14 Bible lobi. Nous savons en effet que la loi est spirituelle, mais moi je suis charnel, vendu au péché. Amen, maman. Ok. Donc, en victoire, répétez les choses. Kaka 14, quoi que non, musikate maman. Kaka 14. Merci, maman. Totangi Romains 7, 14 balobi. Nous savons en effet que la loi est spirituelle. La loi est spirituelle. Mais moi je suis charnel. Mais moi je suis charnel. Charnel est menu et wapi, on y va? Vendu au péché. Ok. Ceux qui moi la moisson la lobby a poussé en oro quand on a l'esclavagisme et koti na kati. Bande koba bolingo tango yo mite ki na masumu yo koti na esclavagisme ya zabolo. Charnel. Mais je suis vendu au péché. Oh, qui péché n'est teki yo? Batali si biso moi si andoki. Akotala na fenêtre mobile na kangi bisaka kei. Akosabalbi bande ko mobile ya kende o. Nazana recommandation basenginga kuna na roi na luka action de grâce. Lelo biso to luka ka action de grâce ya faranga. Ta mususu ya mo ngombe kala babaki kende ozwa bif. Mais yo kaye. Alors il va tindinga ye sacrifice ya action de grâce yo kanisi tabanzoka moto atala ka la fenêtre bible lobi na biso balabaki na moto no sauter tango kotala moni l'homme qu'il faut la place qu'il faut abimeli yo balobi tango abimeli alobi ne tata nga na ye ko kwayo moto na ko lukande yo
yaka tokendo sepela mwana mobali o chance oyo wapi o alobi de o chance oyo mwana mobali oyo yaka mobali nanga kumbibisaka ke ye na chakosi yonde yaka tata na sina bongisi chambre kuna yaka o Dorcas Victor ko kama teranga ta mwa maloba na muke mama na proverbe 7 yango ka to suka nango kamata 7 kamata proverbe 7 mama okoko bandata na 9 si je me trompe pas oui okoko bandana na 9 mama Jésus Christ est Seigneur alléluia asa nzambe akotikala nzambe. Merci maman. Tu as vu Proverbe 7, tu as na verset 9, n'attends au nom de Jésus. C'était au crépuscule pendant la soirée, au milieu de la nuit et de l'obscurité. Et voici une fille abordée par une femme. Okoka mwana mobali akoya na molilio akoyaka na balabala mama na kina fenêtre akotala ye o tango akotala ebu abibeli mbala moko abandi ko aborder. Toke mama. Merci maman. Ayant la mise d'une prostituée et la ruse dans le cœur. Ok. Elle était brillante et rétive. Ses pieds ne restaient point dans sa maison. Bozako kabalobi mwasi kitokwe tala kingo mwambelo kola dendo nenge bakolo bala bakalanga babi mama o mwana mwasi o miso tata abi kalanga kotala ngana kati ya miso te o na kokufa babi tata yo telemi mobimba bo mokonzi pe yo koloba ngolo bi na talo na kata miso nange sali bona bi pado mama na kokufa o na kokunga bi papa boni ba théâtre bo miso nange sali bona bi mama na kokateo kalanga miso na nzoto mama o na monoko kalanga situ ntolo mama makamoni no komona na ntolo bokoka tata on eki mwana mobali o pesiko yoka mwana mwasi o lelo bali ebele o ona kina kati ndako abimili boso mwana mobali wana balobi tai nene longi nena makambone kitokone me balobi makolone vande sika moko te o makolone vande sika moko te ndeke kuto ya nyunyu wankuchi akosati nazongi selo maloba mama. Merci maman. Tantôt dans la rue, tantôt sur le plat, près de tous les angles, elle était au agueux. Okoka bisika nyonso beye atelema mabe akoluka. Elle le saisit et l'embrassa. Amoni mwana mobali. D'un air effronté lui dit. Ok, amukutanine ayambiye apesi bezeo. Allez, abandonne le bébé makambo. Toke maman. Je devais un sacrifice d'action de grâce. Aujourd'hui, j'ai accompli mes vœux. Alors bien tumbae. Sacrifice nanga action de grâce la ko luka yango lelo ekoki sami o tata yaka o yonde yo. C'est pourquoi je suis sorti au devant de toi. Yango na bimi liboso no tata. Pour te chercher et je t'ai trouvé. Na bimi liboso no na ko lukande yo. Tata Jacques na ko luko yaka tokende. Bana nanga ba Jacques nyoso bolimbisange ya bino teo. Kombo yelingo bena monoko yo. Jacques yonde o na ko lukaka tata na duyo yaka tokende. J'ai orné mon lit de couverture. Natandi mbeto nanga penza na ba couverture. Des tapis des fils d'Égypte. Yao, alobi ba tapis oyo nga natandi mbeto ya ba tapis oyo ya Égypte. Oyo ya première qualité bande kwe ba tapis Égypte wana ya ki ba tapis moto nyonso te o. Soka na ba million ya franga te matela na yo couverture wana ekota te. Couverture wana eki lokwa popiline. Couverture wana moto pamba te. Soki olali na couverture wana mama yo komitu no bi na kufa lisusu to na kwa lobe na bomo. Itoke mama. J'ai parfumé ma couche. Na pambi donc malasi moi ndako mobimba mbeto pembeni nyonso malasi ya mutu ya na sa bungisi na sopi. De myrrhe, d'aloès et de cinnamome. Wana ya biloko ya motu ya
biloko moto atiaka penza soki atie na bakwe na bani biloko ya bamboko wana tata wana ye ayebi alobi etumba ana kokende mpena na kesika spécial oki mwasi oyo. Viens, enivrons-nous d'amour jusqu'au matin. Yaka tolangwa lolango engaye coup de foudre nana kosalango. Soit moi bi chérie, oh là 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 là, quel est cet coup de foudre que j'ai? Oh là là, c'est pas possible mon cœur, mon amour, mon bonbon sucré, bébé, viens chou, njoka lokutao, na kokotisa mwana mwasi ombe, mwana mobali ombeka, na kokumbe na cimetière. Ok? Wame mokanda na nzambe prophétie boko lukaka yamba libala, ale yamba voyage, ale mbulo yo oko zwa franga, le oko kende voyage yamba boka. Prophétie na nzambe o yango wana boka mwasi wana ya zabolo sacrifice ya zwi ya moto boka ninga ko teli toyi maloba tendresse ebomi ba sopane rebele tata okoka tendresse mama na bet nazongi selo maloba. Merci maman. Livrons-nous joyeusement à la volupté car mon mari n'est pas à la maison. Il est parti pour un voyage lointain. Yaka tata to lala to mela. To lala to mela to sakana to sala lolango to kolala boti tongo sa po ete mobali nanga ate akumbi bisaka akei musika o leo njo weye lelo nde yo yaka to silisa to yo kamakambo yo sepela. Merci maman. Il a pris avec lui le sac de l'argent. Il ne reviendra à la maison qu'à la nouvelle lune. Ah, ça, keya kumbi sako sina franga tata. Mokolo ndako mobali nanga keyo. Akoya kobe sibanangonga mosusu. Elle le séduisit à force de paroles. Akwe isi mobali o mama malembe o na mekola kanalingala o. Alobi boye. Malobo ebimi na mwasi oyo bana nanga boka filo nanga lube. Ale banananga yo boyo kafilo bokyo alobi mwasi oyo a séduire kwe isi mobali oyo mwana mobali obaki okuta mbeka maloba telme leki kitoko malobe buki ye o elalisi epalala moto amiteki amitiki lokbalika ya bona maboko ya zabolo ya mwasi oyo. Merci maman. Il s'est mis tout à coup à la suivre comme le bœuf qui va à la boucherie. Okyo alenanga. Manue alobi mwasi oyo tango abimisi malobo mwana mobali ndeke kambaki ma ye wana amitiki sopaner bakumbi ye. Simana mokongo na mamo ya bandi olanda yo bakumi okende na lokola bako kende na nyama laboratoire bakendo kata kingo bakata misuni. Boko yoka. Comme un fou qu'on lit pour le châtier. Ok, lokola moto na liboma o moto mozangi lokola ngombe bakokene po bakeno kate kingo. Merci maman. Jusqu'à ce qu'une flèche lui perce le foie, comme l'oiseau qui se précipite dans le filet, sans savoir que c'est au prix de sa vie. Ok. Mwana mwasi amemani bako kenene kutu mwana mobali plito bako kenene alandi mwasi oyo wa kyo lukambeka eko kino futa sacrifice bakumbi ye babako kenene ngombe o lokwa soso lokwa ngulu lokwa taba nakati na abattoir bakende kokata ake kopesa vine mbeka ake do assez sacrifié. Oui maman. Et maintenant, mes fils, écoutez-moi et soyez attentifs aux paroles de ma. Mais les lobanana iner avec Jésus, biloba eboye ko bois kamala makolo nanga nzambe, boye ko lela janvier 2017 momo na kembo na tata. Pese ko pesa meloso pesi ba sacrifice ya ba jeune à 40, au bout de bitumba 40-45, au bout de bitumba 65-90, kaka modindo, luka boye kende bo tata lobiteo. Alors bino yo lelo bososoli makambo bo mitali ke bote kama ki balanda bino bakena bino na ba mama boye lelo boye liboso nanga toyoka. Que ton cœur ne se détourne pas vers les voies d'une telle femme. Alobi mwana langai lamuka Henri Ale José yoka alube alobi banda lelo filo
bana nanga banso ya mibali ya ine avec Jésus bombeti mi fimbulelo botekama lokwa basi abo boye pa inanga nsakomba alobi esilo alobi lokwa bino bolamusinga na lamukio bo baluka lisusu te botala mwasi wana ya lolenge oyo banda lelo bo baluka te o croix toke mama ne t'égare pas dans ces sentiers. alobi kotikala na makolo na mwasi ya lolenge oyo te mwana nanga soki okolanda nga na kosolola na bino ebele ça fait 2 mois na sololi na bino o mosusu solobaki na nga na Belgique oza na mboka wana babenga soki kombo nini bandeko kwa louvain okolanda nga mama bongo mamangu na kosala ndenge mundele moto moyindo te asola aza mukolo mesiko bosi bomona mama mundele bovandi ne libala toboyi te bandeko babolingo ya kufi alaka héritage no so yo kongolo lakini batata no mama no bi mama na ko yaka mondela paka ko kufa kala mingi teo na ko tikala na bomengo na ko betango na sina juklia na ko yakuna na soma na sama na saba fenda ngakuna mwasa mondela ko kufa bo pu tata ko situka bo bande ko mobali mususu ya mondela ko yaka na testament ya mobala mondela de vrai sinati na makamonyos ya tata moindo oya vandaki ne bande ko babolingo alobi ngayo okotikala na nyoso asalele mwa mukanda mwa bwe botala mama mokolo bazaki na nyao na ye nzoka ndazaka na mobali ne babanda vi ndako mosusu bavana mobali ndako mais mwana mwasi mobali ya kongolo ayebaka teke mama na akina mobali na ye chaque fois na nyao na ye kombizairwa basala makambo bala moko nyao ko prepara mwana mobali apembe na ko kufa ko sala makambo nete soki nyao sikwate nyao mata sikona tikelo esika yaye ye moko ko yebisanga sana louvain moi ça kosaki ye sala système wana ya sala système wana asala système wana na nyao basepelisa mo sonzo kasiki na mobali na yo babanda ne vie testament na biloko le nyose tikati ko na mobali babanda ne vie basala ne 40 yo mwana mobali akyo kota mbula libwa boka nisateke za fantina mwana bala congolais mbula libwa siko botala mondele wana yeko vanda ni ndako na bina ko benga note o metikala ko bakaki vanda no zala wana timo ko kufa ko sala ko kufa ngana kufa fa yo tepo biloko eza yango mwana mobali vanda bo bande ko babolingo premier jour deuxième jour troisième jour nyawa yaka ko kamataye ebonio tango sala nyawa ko mais c'est quoi ala saline takwa evanu tango ko evanu pongi juillet basali na nyawa tama si sala nyawa fuma misibo yaki pongite akomona sema silibanda nyawa ko tala vandi bolokola muto lokola mutako lobele nya tango nyawa ko lingo sala yaka embrasser mbanga mutaponyoki akiko bengo sekuta tawa na bili kambonini bongo ba bisa ko soki mama na kufi nyawa esili moto akufi nde ye yo tikala wana sepelisa nyao ngana konta nyao wana makambo bando sepelisa ngama o mokolo mobali mwasi asake na kopiofa boko mwana makambo ko sala mala mokilio yo mwana mobala za na luvawa mashani amumenu kabidi mwena kwa ni mulu babume maujapa usombele chikunda chai washa dipinde uni mpusu mama ko kwake atikali na mpusu ako kalisu te wana ponyoki suka sobalanga mama Grace na sala nini okoki ko sambelelanga te tata ona liberenga pesa ngata mwa 5000 euro ngabi kaka tata bobo mbula libwa yoza ko zelaka chateau abi mama ngana ko zelaka ndako yo asina bongisa kina client moko yeleka suki ya daye akena ebongo ngala lekisa ndako bino boko kalikambo yo bande ko babolingo boko ka mosalo yo siko yawana mama wana kei tata ye kolo makambu nyao siko ye muto atikali kana système nyao abina nga sona kimi na kia tepa mususu mama Grace nanga système wana nyao ezaka bon na bo moto boya bongite dabi papa komo za maladie okomi dépression te mama na normale mais ko mona ka nyao wango mama Grace tela kutu nyao wango ye ngala bile ça de faire yo tata ken nyao wango la kisa mama Grace me yo za musika nya wango moni o mama na kuma ko moni ka lokola akolandanga bo yo ka makambo nyoso likolo na nini ya péché likolo na franga ya kale saka mwaso na tika nyao mwaso na kozika la notakala nyawa ya bandi tata place za komi nyongese juye nyao tengo sisa te nyawa ya nyo Nabi moso tengo zote nya ingo banya omona ako yebisanga sokate nya elingo bakiale yakasiko boko kama kamboyo odetie
mwana nanga lube na mboka salolo te na États-Unis boki makambo yo mutu va vanda zelaka koko akufa tango koko akufa ya kosepela bie silo na kozwa bomengo nanga okozwa bomengo na solo bongo nyawa na tika yo nyawo likambo na nyawe nya yepisanga boko suka ne wapi yo boy ko solo na moto mama koko mondelo tiki baboti na poto pio ko lobaka na bango na iko ya ko sombela bino ndako na ko bonga bongo wapi yango tala mwana mwasi Dorcas azoseka wapi yango bande ko babolingo pasi pe mawa yango na bande ko babolingo pona biso ko kene ko sukisa notre Dieu il est merveilleux. Notre Dieu, il est Dieu. Pardon, maman, Ésaïe 51, si je ne me trompe pas. Ésaïe 51, maman, tanga verset 12 à 16. Il y a la prière. Merci, maman, Kopesanga Maloba. Utangi makomi na tata na mokanda na Esaïe 51 tobandi na verset 12. Natango au nom de Jésus. Alléluia. C'est moi qui vous console. Alléluia. Qui es-tu pour avoir peur de l'homme mortel et du fils de l'homme pareil à l'herbe? Et tu oublieras l'Éternel qui t'a fait, qui a étendu le ciel et fondé la terre. Alléluia. Et tu tremblerais incessamment tous les jours devant la colère de l'oppresseur, parce qu'il cherche à détruire. Où donc est la colère de l'oppresseur? Bientôt celui qui est courbé sous le fer sera délivré. Il ne mourra pas de la force. Alléluia. Et son pain ne lui manquera pas. Alléluia. Je suis l'Éternel ton Dieu qui soulève la mer et fait mugir ses flots. L'Éternel des armées est son nom. Je mets mes paroles dans ta bouche et je te couvre de l'ombre de ma main pour étendre de nouveaux cieux et fonder une nouvelle terre. Et pour dire à Sion, tu es mon peuple. Amen, maman. Tu es mon peuple. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédacteur vivant. La manne cachée puissant. Dorcas Victor Koko lo ba mama lo ba mi bale minute mbale toko ta prière, maman. Merci, maman Kopesanga Maloba. Bana na Nzambe Yesu aza bolingo. Nzambe na biso alingi biso, Nzambe aza na posa na biso malgré ba péché na biso, malgré bo pression toza nango bien-aimé dans le Seigneur, malgré to détruit ba vie na biso biso moko, po ete kolanda litato limwasi na Nzambe apesi biso na pokwa lelo, yo za femme mariée komo kotika libota no kende kolanda mwasi na libande, eza déjà porte d'entrée yo fungoli, to yo ki suka libota yo destruction ekotaki bien-aimé. Parce que Nzamba lobi ya sangisi bino moko te asala babi mwasi na Nzamba te so abi wana ba Nzamba lobaka ite fuye yango kima yango. Mais tozo ko kima lisumu ya ekobo te bien-aimé. Toza ko kota ekobo pasi minyoko, mais Nzamba Nzamba mawa yango lobi na biso na pokwa lelo ete yazali tata na biso ngana bien-aimé tozala ki kurba koza ba péché. Bomo enabiso ebebisami bien-aimé dans le Seigneur. À cause de ba péché, comment yo mutu Nzamba sali na image na yo, olinga muto ke le kovize bentera mutu bisika ya zwa ki oyebite. Moyibi na biso courbe biso bien-aimé dans le Seigneur. Mais pourquoi le Nzamba yé pona ko redresser ngai na yo tozaki courbe, aye pona ko délivrer biso, pona ko bimisangano na libulo tokota ki bien-aimé. Tokoti na libulu ya kufa ya misère ya souffrance à cause de maboko milai na biso à cause de bitambola tambola tokende kokoti sa bomo na biso bisike longo bana kite mais na libulu tokota ki ya kufa pokwa lelo kolo atelemi pona alléluia
Nzambe alobi ete tokozanga lipa te po yenda aprenaka soin na biso soki bandeke bakosala te bakolia bien aimé boni oyo ngano tozali na image na Nzambe. Eske tata kotika biso tozanga ta kopo na mai na komela aza wana mpona pouvoir na baposa na biso ya za Nzambe alobi ete ya za Nzambe mbonge telemaka na kati na mai ya kalimaka ngo koma situation ya bomo ino Nzambe aza na makoki ya kokalima yango te. Il est notre Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Pourquoi le ezali ya ngai na yo yo kaka ndozwa décision ya kokabwana na masumu bien-aimé oyo eza koéloigner biso mosika na Nzambe eza nde lisumu. Ntango nyonso toza kosumuka bien-aimé yebaka ete tozokoma mosika na Nzambe. Mais pourquoi lelo epesameli biso tozonga lisusu liboso na tata Nzambe wana yeba kokuvira biso boko na ye palobi ete wana ya telemi na bomoi na biso abimisi biso na kati na kufa bien-aimé Nzambe azoko étendre nouveau ciel likolo na yo ata mobondo elataki yo mpo na biloko yo oyibaki na bondumbo tosalaki na mibali ya bato totambolaki na bango baalliance tosalaki na basi na bato ntango tondimi liboso na tata Nzambe wana toyamboli na motema mobima alobi ete aza koétendre nouveau ciel likolo na biso mpo aza kocreye mabele ya sika bien-aimé. Ça veut dire ke Nzambe azobimiso na malédiction na kufa oyo ozalaki nango mpo azokomisa ekelamu na sika mwasi na Nzambe ya pambolo na zongiselo pambolo lokola mama pambolo ebele Nzambe azongisela yo Nzambe atondiso bisaka na bisaka mama polo biso soko exauté biso tokopambola ye. Amen mama. Bana na Nzambe na kotia commentaire nini mwasi na Nzambe auti kotalisa biso liloba na Nzambe auti kotalisa biso ngai na yo lelo bandeko lelo soki na kotransmettre de la part de Dieu nazali fruit nazali mbuma ya lobiko na Yesu Kristo na bosikola mina ye oyi akangolaki ngai ndeko soki lelo nazala bomoi eza po ete Jésus Christ aza malamu yango na yo na ngai mingi akolobeza te toke na mabolongo tokende na mabolongo toumela te 2-3 minutes lela epai na Nzambe ntango nzembo eza kobeta ndeko tala motema na yo fungola motema na yo lela tala vie na yo lela pona mama no lela pona papa na on y va. La makila na Yesu tobele la makila na Yesu le sang de l'agneau le sang précieux papa na kobele la makila sosote na kobele la makila la pente na kobele la makila pigeonte Seigneur na kobele la makila no papa makila mwana pate makila sopana kina croix makila déclara kinga libre makila de na kobele la Nzambe papa na kobele la makila likolo bala na nyosa ine avec Jésus kolo tala bala no nyoso bango bafuka mitata na zobele la makila no Nzambe na zobele la makila no mokonzi makila ne keto sima bala na nyoso kolo tala bango bafuka mi papa ba komitika onyo sa zole la pona bala ne Nzambe yoka onyo sa zole la pona mobali ne pona mwasi na ye onyo sa zole la pona libota ne pona santé na ye onyo sa zole la pona ba projet ne papa tala bitumba eza ne bele ba dossier za na kati na justice kolo bamususu bazala bandeko na kati ya prison bamususu bana ba famille papa na kati ya mbeto hôpital ba ko respire na oxygène Nzambe na bomo itata to utina mabota pere ya mabe mabota de papa na condamné na borigine pourri papa Nzambe kolo na to kolela le sang de l'agneau le sang précieux le sang immolé makila ne sopana makila no mokos makila no jovra makila no kolo makila no papa makila no Nzambe makila no engana makila tabate makila sosote makila libatate makila na la pete makila na pichonte papa makila iska yo condamnation iska to teka maki to mema makila ba boucherie to mema makila ba abattoir to kene ki komi teki biso lokola ba soso lokola mabata lokola ba meme lokola ba ntaba mawa bana na Nzambe aza malamu mwasi na Nzambe asi apreparaki biso esika ozali okotelema telema place yo ozali tombola maboko no likolo nalobela Nzambe nanga likambo tombola maboko no likolo sala maboko no lokola moto ozoyamba eloko ndenge baza bakokabela moto eloko ozoyamba eloko nga nalingi nasenga na Nzambe atondisa na bomo ya biso nyonso moko na moko eza molimo mosantu
Okoyamba Saint-Esprit de l'Éternel, lelo. Soko tristaki Saint-Esprit. Semeno ezali semeno munene soko tekama ke sengeli liberté. Et sengeli liberté. Ozwa liberté. Libération kota na kati ya bomoi na yo. Ekota na nzoto na yo. Ekota na kati ya ba projet na yo. Ekota na kati na bana na yo. Ekota na kati ya mobali na yo. Ekota na kati ya mwasi na yo. Mwasi wana tango azaki na nzambe malgré manipulation sona kosala mobali ne adresse na bango ezaki omona na te. Ndako na bango ezaki omona na te. Etango bondoki mobali akotisi ya moyibi. Ndenge balobaka na leta. Soko ozali kotambola na moyibi reseler. Osimbe loko na moyibi na maboko kangami. C'est ça la parole de Dieu. Toleli mawa na nzambe. Tobeleli makila na nzambe. Un message à l'élo, toujours, chaque jour, il y a un message. Il y a une introduction, un message, c'était beau, Zala. Premier jour, il y a un Saint-Esprit. Saint-Esprit, qu'on a vu pendant 7 jours, tu es comme dimanche. Banana Nzambe, belle na kata poto, biloko ba kumba kina ba magasin ba loki. Origine mbongo marchandise oyebite. Et mimi biso na pas belé. Tozi batia mi bange to lembongo na bango situ biso bana mi bali. To lati banvwata mvwata. Ngana za moi si on a Belgique ça lesbienne. Ana moi na te mobali te so tali forme na yena suki tilelo. Ana 63 ans. Ay bisinga musala za ko sala. Abi mama na koti na nga musala lokuta. Ya kusunga ba mi bange bo nzoka ndo yange ezaki makamususu me bato ba ko comprendre te ba mona ka vie na nga bien na kende ka osele pa ba mama moko bazana mobali te nini te me nzoka nde bango nyusu aki basi na nga. Alors travail na ko sala bango travail manuel fort car na lolemo lelo tala ndenge na komi tango mama grâce na koti iner avec Jésus il y a que 2 semaines. So na sako insisté na ndaku mama ya masolo calmement o tali moninga mwasi bongo tango na accompagner na so tali motuka abi mama o mona ndena otambo bato ba mona na sa bonne santé mais tala ba résultat ya vie nanga tala santé nanga ni nzamba ina avec Jésus a restaurer nga boko yo ka témoignage ne puisque nzamba sa bando sala miracle bana na nzambe. Cette femme, elle était heureuse. Jamais infecté. On ne jamais qui soit ça pour en protéger l'olème, gorge, intestin. Alors, maman a bassé à Bamoïndo et Bakamerounais, l'essentiel dans la franga, na travail manuel, nous sommes les caca n'ambebo. Franga ne coco tapie. Mais lelo maman comme une infection oyo qui certainement ko soigner été batala la makila si désate angine ya somo ba opérer gorge na mo sekanate ba potana lole mo si la kate ba comme ko laisser biloko na ba son de mabe soko tali mo na mo sa sota mo mi tout ka tout ça na tambola ka estomac ya libanda akolia biloko ko fanda libanda ba tobola muchopo ba ndeko ba boligo bo moni likambo mais akina ba docteur o ya zwaki ba zo soigner ye ba mbongo ne kisi ba le boko zwaka jabe microbe mais bota la frappe de l'Éternel ça ne sert à quoi on paie sa confiance na bateau bazo zala pona ko garantir yon zoto mais on paie sa confiance na moto à ko garder au molimo te donc victoire que Dieu vous bénisse la servante de Dieu naebi pourquoi na lo babongo banana nzambe ekozala malamu osepelisa nzambe ke kosepelisa moto ata moto asile ndenge nini alobi okozala lion alobi okozala léopard alobi okozala aigle alobi okozala tigre c'est faux soki yesu aza na kati ya batitre wana nyonso te zéro. Jésus-Christ est Seigneur. Tia maboko na yo yamba Saint-Esprit azwi sika et pas une identité bebaki Saint-Esprit azwi sika toko tia maboko na biso pona ko yamba Saint-Esprit ngala lobela tata na ngali kambo ya pesa kinga mission o alobaki ko kufa tenga nzambe na bi na sali ongolu na zo salongolu na ko salo grâce fungola motema kende na mokilo kendo beta tamba
okende koyebisa zabolo moto alokuta ninga kosibana na ngebele oya kondimete zabolo moto alokuta nga nzambe na kokango na ye yango na bana na nzambe na lingina lobela nzambe wana likambo. Alléluia. Oh Dieu tout puissant, notre rédempteur vieux, papa na benga ko vieux po na yebi bolingo na yo vieux oyo lakisa kinga vieux. Tu m'as pas ramassé, tu m'as pas rejeté, tu m'as ramassé. Olobaki nanga reconnais seulement que tu as été infidèle à moi. Tourne ton regard vers la croix et me voici. Olobi nanga kende na mokilo kende ko témoigner grandeur nanga pe bolingo nanga. Ebele na bana nanga bakufile kozanga koyeba moyibi zabolo moyini akosi bango. Ozala ki avaene 19 ans. Ko kufate kalanga na ngina salo grâce. Ko kufate. Fungola motema no kende. Kende ko beta lisolo no pendant 19 ans ndenge diable atinda ki o manipuler mokilo baby sabana nanga. Kende mwana na moto akondima oya kozwa para komona vide baby pona likambo yo koloba soka ko tourner longi envers nganzambe elombe na ko telema. Elombe telema banano bango elombe telema bo batte kama kisanko yeba likola mokili likola bisengwa mokili likola convoitise elombe telema nzambe na yebi o malam papa nzambe na mawa le ramassis de rejeté yo lobaki boyana mikumba tata sopa molimo mosanto akotala bo mwana no moko na moko semene ezali semene no biko na katabana no bo batte kama kilikola moyibi likola ko sepela ko kende komite kepa mpaka paka kufanatika na bo mengo lelo ebele batikali na mombondo souffrance misère shilo to salima kama glorifia ki yote to kosala relation na ba nyama to kamati mibali na mibali to sali poto zwa mbongo to kamati basi na basi oh shilo minoko na biso za kwa adore o to tiango bisika mabe e komo lumba sola mabe nzambe mo santo zwa lokumu nzambe na loba nini oloba ki okotika biso bana etikete o papa ndana ebeke sika saint esprit zali zabolo papa evrakate patalakate patalisaka mosapinete yango nzambe tozo yamba molimo santo na kombo na Yesu Kristo na piko limonoko na boîte ya masumu na lati monoko na nzambe reçois le saint esprit reçois nazako yamba yo saint esprit na bomo inanga na yambi yo saint esprit de Dieu na yambi yo l'esprit de Dieu ami fidèle Saint-Esprit tondisanga, Saint-Esprit blendenga, Saint-Esprit konzanga, Saint-Esprit kotala misunanga vanda. Yondo tala otambusanga, Saint-Esprit kotala matoi nanga vanda. Yondo yoka otambusanga, kotala motema nanga vanda. Pesanga kimia, na lengate, na sagite libosa bisengo pe biloko mokelite. O pesanga bonya yako soso la koyeba, ko discerner, alléluia. Riabarashika baba na kombo na Yesu yamba molimo mo santu na nzambe yamba l'esprit de vérité yamba ye au nom tout puissant de Jésus na zo yamba yo Saint-Esprit ami fidèle mon kolona lelo na yambi yo na ndimi yo tambola nga Saint-Esprit okoma kombo nga na buku na bomoy na lingyo sana guide nga Saint-Esprit planifier nga libala nga mobali nga bana nga ba projet nga santé nga Saint-Esprit. Alléluia. Thank you Jesus. Toi sakidi la fumu. Toi sakidi la fumu papa na keko pambola yo. Papa na keko peso merci Zambe. Tata nebete banano nyoso de partout et pa bazala ki Zambe. En direct de 3W Radio TV Bikamwa. Bikamwa ne kite libisyon Zambe. Bikamwa ne kite banso bazala ki en direct na Facebook grâce à Bikamwa. Zambe merci pour to sali Bikamwa. To yambi yo papa semeneza Bikamwa. Tata Bikamwa ne kite la mabota la bisyon Zambe. Bikamwa ne kite la mabele nga FDC Zambe. Alléluia. Tu es Seigneur. To lingi to la non Saint-Esprit. To sentir ya solo Saint-Esprit. To yamba ki yo, to simba ki yo, to kanga ki yo. Moninga malamu Saint-Esprit la na biso. Funga la biso miso moli motali sa biso identité pe bituma. Olobi se qui est révélé condamné. To ko bundi sa mungu na tiso to ebiete. To yeba kabale ya diable po to nyate to kaze bien. Merci papa bandere biso lokola alpha omega. Pe osuki na biso zambe na bomo lokola alpha mo konsi. Merci lokola omega. Merci Père. Ozan zambo tika nzambe. Lelo lobi bela sekona seko. Toke ko bete la Yesu baboko. Manda ko ganga loba Jésus Christ est Seigneur. Jésus Christ est Seigneur.
notre rédacteur vivant, la main cachée puissant. Alléluia. Azali Zambé Kumisaye Pambolaye. Kumisaye Azali Zambé Akotika Zambé. Banda Koroba était Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur. Gloire à l'agneau. Il est Seigneur. Notre rédacteur vivant. La main cachée puissant. Alléluia. Azan Zambé. Azan Zambé. Akotika Zambé. Yesu Azan Malamu. Banana Zambé Bipaï Nyoso Tozali. Lobi Tokutani Biso Banson. Nangonga ya 23h toujours. 23h il y a Schengen. 22h il y a UK. Zamba Pambola Bino. Tokobila Nzembo Nezali adoration. Mais la Pesibino déjà bye bye. Jésus-Christ Seigneur merci.